Bakoseli. Avis du public. Tshisekedi ya tata ayebi libota na biso bien. Azalaki makango ya na ngai, mwana tata na ngai mwasi. Ayebi libota na biso bien. Ayebi libota na biso bien. Toya étranger te. Tshisekedi, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ayebi libota na biso bien. Ayebi libota na biso. Azwaki mwana tata na ngai le père ko mwana tata na ngai mwasi azalaka na banana na quartier 6, azalaki mwasi na ye. Ngai nga Fayulu Francisca, mama pasa. Oyoki nga aza 5e, Fayulu aza 7e. Fayulu abotami na Minkao numero 30, atangi aye lupango na mosusu mosala na quartier 12 na Ngaba na Minikongo, esika sika te nde ezali lopango ya tata na biso. Nga na balela wana, nga Francisca na balela lopango wana sika te nda na Minikongo. Na balela wana, azwi batema bobebe na Sainte Thérèse. Boya kovérifier. Atanga na Ngiringiri, na social ya Ngiringiri, azwi diplôme d'état na social ya Ngiringiri. Ake France, atangi, asisi, ake Londres, azwi deux diplôme na États-Unis. O biso bandeko ya Pepe Kale, ata bokoseli biso makambo, likambo bakoseli me bakango nango te. Ata bokoseli biso, tokondima. Tokondima, mais toza baétranger te, toza bambala, tata mombala, mama mombala, toza 100 mombala. Oyoki te? Nga alandi Martin Fayulu te. Nga nabotami nga 5e, 6e azali mwana mwasi Fayulu Christine, Martin 7e, ya 8e azala na Poto mikolo mpe azali na Kisasa, ye na cortège wana mpe azali. Ata bakoseli kasi bakango nango te. Tshisekedi ya tata ayebi libota na biso bien. Azalaki makango ya na ngai, mwana tata na ngai mwasi. Ayebi libota na biso bien. Ayebi libota na biso bien. Toya baétranger te. Tshisekedi, Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ayebi libota na biso bien. Ayebi libota na biso. Azwaki mwana tata na ngai le père ko mwana tata na ngai mwasi azalaka na banana na quartier 6, azalaki mwasi na ye na quartier 6. Ayebi libota na biso bien. Le père ayebi nga bien. Tomelani bono te, lokapi toliani. Le père ayebi libota na biso nyonso, toya baétranger te. Toza baétranger te, toya baétranger te. Biso bana mboka oyo. Nga nabotami awa, nabali, naboti bana, nazwi bakoko, nazwi bakokololo awa na Kisasi oyo. Mwa quartier 5, mwana quartier 5 Matefa, abotami na Mikau numero 30. Soki na quartier 12, lopango na biso ezali. Soki na Kingasani ya suka, na balabala Ngamba numero 74, na wenza Mbila, lopango na biso ezali. Toteka te, ti lelo ezali. Soki okende kovérifier na Ngamba 74, bakoyebisa yo. Bino bozoluka nini? O atanga akoma bandeko ne, bandeko ne bo bakokotela bango. Toza bana mboka oyo, bo bayebi biso bazali. Bino Pepe Kale, biso tokoli na Kingasani, tolonga na Kingasani na 64. Pepe Kale tobenge trois hommes ayaki na Kingasani. Biso toya baluba te. Pepe Kale mundo, biso toya baluba te. Ata bolingi ya Pepe Kale, tokokani te. So bakati makela Pepe Kale na yango ekokani. Toza bandeko te, mpe benemi te.